parfum pour toi, Seigneur. Que ma vie soit une fleur, un parfum de bon odeur. Devant toi, je me repens. Fais de moi ce que tu voudras. Île de Patmos. Comment dis-je que je ressens des bienfaits sont trop grands. Du fond de mon âme coule de l'âme qui traduit le Messie. Que ma vie soit une fleur, un parfum pour toi, que ma vie soit une fleur, un parfum de bon odeur. Devant toi, je me repens. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi, je me repens. Fais de moi ce que tu voudras. Bah, Nzambe, tozui, le sou sur le chance en kouta na mosa Nzambe monene oyo a Nzambe saela emingi na kombo ya Reverend Pasteur Kisina. Tozona posa penza to extraire de balobaka to Tozoa, Oya Zanango. Alors, Pasteur Kisina, Mbote, papa. Mbote. Papa, nous avons invité Awa pour tout ça. Pour ça, nous avons dit que nous sommes en train de faire des choses. Il faut bima. Natika la penza vide. Nous sommes bima. O nous sommes en train de faire des choses. Nous sommes en train de faire des Zambe to rendre gloire et paix na yo. Merci si sou mingi koleka Seigneur pour natina na présence ya Mosai na o pasteur Kisina Kikanda. Oyo pesale biso grâce Nzambe ke aya poto sola na ye a pesala pesi tan na ye pour na Musa na yo. Seigneur zwa lokumu na kombo na Yesu Masia. Amen. Alors papa. Nenga na tuna question ya liboso papa. Pour na yo atake Mosai na Nzambe patience ces anime. Parce que tout le monde a eu la patience peut-être exaltée. Na musa na nzambe, na basai na nzambe. Pour na yo papa, patience et zanini. Patience et zali. Kozila. Na ndenge makambo ya nzambe. Et zali koluba na biso. Patience et zali ko kanga motema. Kuzila. Réponse. Et pas une anzame. Monto. Oyo. Abengami. Abengami. Moussal nanzame. Il faut aller ta patience. Nakati na motema na ye. Donc, Moutouza ba bengi faza la patience. Monto. Nzambe. A bengi, il faut azala la patience. Si ko papa patience ezaka pona ba bato nzamba benga to pona mwana nzambe nyonso. Ezali pona mwana nzambe nyonso. A benga mi e pa na nzambe. Il faut alata mulimo ya patience. Ah, amen. Donc, nous avons besoin de comme papa. Est-ce que c'est un verset biblique qu'on peut s'habiller sur la patience? Sur la patience, Isaïe, Romain, Isaïe et Romain 12-12. Ok, nous avons dans Romain 12-12. Romain chapitre 12, verset 12. Voilà, Romains 12, 12, papa, et le bina biso, oye. Bozala na esengo, pe bozala na patience na tango na pasi. Bozala fidèle na mabondeli.
Pona nini papa ndengo zolo ba pesi Remedios dos. Pona nini photos ala passé à c'est-à-dire nzamba sala kana ino kité. Té. Nzambi a pesi yo promesse. Muntu azangi passage akuko zoa eloko e pa nzambi té. Donc po iumelaka. Pamba té. Na patience nzambi atalaka mutema ya moko. OK. Muntu azali patience akoki kugagner eloko e pa nzambi te. Yanguana soki nzambi abengiyo ilifo olata patience. Amen. Na kulata patience nde ukozwa. Muntu azali patience akoki kuzila. Kuzila eloko ya pae na nzambi te. Ilfo osala na mutema na patience. Ne nzambi akopesa yo eloko oyo ya bengeli yo. Mesiko papa, patience ya mope mso mwona mutabe azeli 5 a 10 ans, 20 ans. Azo zelaka patience. Donc ozo yo bizabiso keno toze la kaka. Ilfo oze la kaka. Nzambi akosa kate. Mm-hmm. Nzambi akosa kate. Nzambi alingi kupesa mtu nyoso na ndenge ya posa ya na posa na ye. Kasi ilifo ozala mtu ya patience. Soko zangi patience ya kukwe kuzwa eloko epa ina nzambi te. Doki ya mwe rezoto mwona Yesu. Yesu a ye a a botami me azeli 30 ans avant bana kote. Oui. Donc c'est la pensa qui biso exemple la patience. Oui, exemple ya patience. Batu oyo bazangi patience bako kuzwa eloko epa na nzambi te. Il faut nzambi alingi soko abengi yo ozila na promesse na yo. Alors a promesse na ya nzambi zali patience. Mutema ya patience. Mutema zangi patience izali difficile akuka kuzwa eloko ya pa nzambi. Papa tolo bela sko patience moni. Ozulo bela patience o rolio ozo pesa biso conseil. Oui ton dimi basa na nzambi bazolanda ba na nzambi ndingo lo baike. Même ba na nzambe za kapona ba sai na nzambe te mais siko yo moko patience papa bandaka na ngotango nini tango no nzamba bengi o bande église le lomba moko lobi bato ba ye te nzambe ye moko abenga ga bato bato oyo baza na patience soko za motema noki noki omona makambo ya sika. Et pas une nzambi, il sera capable. Et pas une nzambi, au peleka kabato, oyo, basali, kuzila, na patience. Yangwana, patience, kaka, soko ezangi, okoukouzwa, eloko, et pas une nzambi te. C'est quoi, papa, yo, tango bandaki église, na yo, ki pisoto sa basa, en nzambi, toye, na biso na simapo, témoignage na yo, tango bandaka église, ngana ona bota mite. Non, on a bandé l'église na 5, souki na 57, souki na 65, souki ni 65, ngana on a bota mite. Si vous tombez bandé l'église na 65, papa, 65, maman na 66, l'église maman yé mounene tondi. Et ça la ka, combien de temps pour l'église est tonda? Il y a Ezali, Ndenge, Yanzami. Ezali mpuna kotunda ke balamoko oyi obani eglisi etunda te. Ezali ndenge na ndenge. Mm-hmm. Boyo bazali mitema ya noki noki bazali. Boyo nzambi akopesa ka lantima. Mm-hmm. Na ndenge ya azali kuzila. Na ndenge mundimi azali kuzila. Soko ayie pae na nzambe. Soki na uzali na motema ya noki noki. Motema ya noki noki.
Nzambi ako pesa ka ndenge ya lingi. Siko papa anatanda nzamba pesa. Ezo kwa na sengi nzambe loko, tunazo bondela na loti ndoto, tunazo revelation. Anatanda nzamba sala. Nga siko nga ifuna za ndenge ni na kangi maboko, tunazo prier kaka, to ifuna na se comportement na nga ifuna za ndenge ni. Il faut osala na motema ekita. Na motema na kondima. Nzambi apesaka na motema na kondima. Oko iko iko ku presete epai na nzambi apesaka na yo noki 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 yo ozako prese nzambi akopesa na ndenge wana te. Nzambi alingi motema mulai. Apesi yo promesse ozala na motema mulai. Ozila na motema mulai. Mais au contraire, au bon de la traite, mon salon de son salon, au sala, au yo, yo, au yo, sala. Oui, au salico bon de la, surtout ma bon de la. Et loco, et même ma cabisso, il fait sa cabisso, ma pamboli, to, motema molai, ma bon de la. Nantango, au yi, et pas une ensemble, na motema mokusi, au corate. Nzambi apesa ka ndenge to ningite. Nzambi apesa ka nantango tuzali motema mulai. Nantango tuzali ko humila liboso na ye. Liboso na ye. Kasi soko yi epai na nzambi apesi yo promesse voilà kaka. Zila kaka. Kusala motema noki zete. Kusala na motema mokusete. Ilifo usala na motema mulai. Ozila. Papa, siko motema mulai, motema mulai to bo ite to yebi. Siko motema mulai neti na yo papa tango bandaki, pastor kisi na kikanda, ndengo bensi kanga, yebi sakanga, kyo bandeko matelikolo ya mesa, pasteur Vernon aye kosko sunga ozela ka bambula kombie po banda pena ko mona comme ça biso peto yeba bande ko pe bazola na biso ba yeba ke no wi po musweza ka muta olo baka makambo yemo ko pamuna na ena ngona vina yete c'est très facile ya ko bana mutu ke no tambola malembe me yemo ko muta olo bano tambola malembe atikala ko tambola malembe te ezwa ka yo bambula kombie papa po mona po tozana ba na ba image to ko lekisa donc moi quelques minutes ndeye bola na ba image ya eglise ya pasteur Kisina abzu tozo loba po okoma ndenge bandimi bazo ba landi bazo mona eglise munene boye papa ozela mbula boni musala na nzambe ezali musala ya mutu ke musala ya nzambe ezali musala ya patience. Donc, il n'y a pas de raison de papa, il y a tombé là, ça, la mona, il y a l'ingi, yalingi, n'engue pe yoko kendila. Oko ko presse nzambi te. Kasi, ma kamu nyonso, tadila ye. Nzela ya nzambi, ezali nzela, ya noki noki te. So ki noki noki, nzambi, akoki ko sadila bakamu yon lingi te. Nzambi, il faut ozala na motema ya patience. Ozala na motema ya patience. Tokokwi kokamata ndakisa moko na mutu te. Ok. Okasa ndakisa na mutu te. Ok, yasala kisenka, asala kideza. Non. Ah, ok. Izali, musala, mbula moko, senka, to, mbula zumi, ou pas ezali ko passante nenge promesse ya nzambi e lobi nzela ya nzambi ezali nzela ya patience soki ezali na motema nokinoki nakuma boyi na sala boyi nzambi abalandi la kae nenge wana te
Yangwana, Mosala Yanzambi, Ezali Mosala, ya patience. Mais papa, c'est qu'on a vu l'homme, c'est ça, quand il y a eu mon appareil, que non, les cambos, oh, vraiment, il fallait qu'il y ait un lobby, un des salama, et bon, n'a le bandé, n'y a pas. Donc, ils ont quoi, on a mouru dans ton, et l'on va voler, et ça, t'es, au sein d'un zamba, son rayo, ou on a perçu un zamba, on a 5 ans, papa. T'es, nous avons un peu de cabotou, n'est-ce pas, ma qualité, y a, n'est-ce pas, ma qualité, y a. Ma mususu, a kuko sala 5 ans, a fait si yo. Ma mususu, 10 ans, a fait si yo. Ma mususu, bambula na bambula. Ma mingi pe, okupa, ozali, na motema mulaite, otikiye. Otikiye, soko sa motema mulaite. Musala ya nzambi zali kusenga patience. Patience. Soko zangi patience na nzela ya nzambi kulunga te. Ye mako nzambi ayebi dengi nini ya pesila. Mba msusu akuku kopesila yona mbula moko, mbula mbale, mbula misatu. Kasi patience, il faut y aller dans quatre moutons. Au fond, il faut dans les moutons. Je suis venu à la maison, je suis venu à la maison, je suis venu à la maison, je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison, je suis venu à la maison, je suis venu à la maison. Nzambe baliko salila nga makamu minene. Meka minene, minene, o nzambe salila kingai, isalita usubi kamusali. Mwana, ya diakre, seba, akufaki. Bayaki ne bayaki na ye, mwana, maboko na makulu, bakumi, muke. Makumi malembi. Miracle ya liboso. Ngana wakati. Miracle kwa ni misala maki apre 5 ans. 5 ans. Donc apre 5 ans domoni miracle ya liboso. Miracle ya nzami. Donc mwana kaya yaki presi ya kukufa. Mwana yaki. Akufa ki. Naka iba iye mama te mama na ye na tatila ye. Pasako ye na ye na maboko. Mwana maboko ma. Malembi asaka kei. Akei. Kasi. Na tia kii, elikia na nzambe. Nzambe asali laki ngayi, makamu kukama. Mwana alamuki. Wow. Mwana alamuki. Miratu iwana na monaki yango na dire ya senka. Mbala moko batu babandiku. Batu, butaku babuni miratu. Babaliko kamwa, babaliko ya. Ya tata pe na mama, akoti pe, bakoti na ningomba. Oh, bayaji na mwana bango ya kukufa mewa sambe la reglisi. Mwana seke, sekwe. Mwana bango ba sambe la reglisi te. Eh, bango sambe la te paso. Wow. Kako mamoni mirakle. Bakoti, isala mange na tango nini. Senga, senga. Senga apre. Apre. Yangu wana, miracle ya nzambi, isala maka nakati na ligomba. Isala maka, me, ilifo opasante dele ya nzambi. Ilifo opasante dele ya nzambi. Kuluka mbangu mbangu nzambi, asali la yodi, jame. Nzambi asalaka nandengi na hii. Me, yema ope nzamba, lakisa ki yangu papaza, ki presete, a tango tango sa satan baby si plan na na jardin ya Eden ti a soka za ezaki biso bato ba baby sa onka lelo lobi ba mon payer soyer pour sauver bato mais ou mira ki hein ou mira ki c'est de pas ya elikia parce que il faut osala na elikia et pas une nzambi balukanga miracle te
soko luki miracle na bango bango oko mana ya wote mpe miracle mususu isala maki mususu isala maki sima ya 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 mwana wana ya mwana wana wana isaki ya ndenge nini papa wana isalaki mwana moko akufaki mususu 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 Le papa ça va parler pour celle grâce à mon d'accoufi à la mouki à couffer à la mouki. Aïe baïa qui na moana, na bondi laki, isalamaki, moana a moni malam. Babu nzambi a salakande na ndenge na ye. C'est le patience ya mutema na yo. Soki yo lingi yo mona miracle ya nzambi il faut o pasante o ozala na kundima papa ke somo na ngana to na yo eza oyo na yo ka leta mozo sa la nzambe nzamba niko sa lo kotombolo muke muke oye ko koma na na maladi ozo ko lala te osali soki bambula combien o lala ka te Et ça qui n'est papa. Et puis, au big à qui n'est pas. Pour. Bah, tu m'as dit que ça a quelque chose, on s'en est dans un peu la terre, on s'en est attaqué, en fait, on s'en aura bien mis connaissance. Terre. Quand on se souvient, on s'en est dans un peu, ils allaient là. Comme un gamin. Ils allaient t'aider. Tant que vous avez un bon motema, tant que vous avez un salaire ensemble, un motema est commis un miracle. Miracle est allé battre une union sur le monde de Kayango. Ce qui est ça, vous avez un motema qui pas tant. Si vous êtes malade et que vous êtes en oui, tant que vous avez un malade, Yo. Maladie du sommeil. Ah non, rien. La belle maladie du sommeil à peu près de 6 mois. 6 mois. Ah. 6 mois au lalagate. Au lalagate, na lalagate. 6 mois. Naza pasteur. Naza pasteur. Naza kusala musala nangaya pasteur. Pina boni la ki trop nzami nzami. Pesa ngai mpongi mpongi kini. Oh. Pendant 6 mois. Mais est-ce que papa son moutala était pendant 6 mois? Nous autres, nous sommes comme un indéni. Osa pasteur, oui, mais osa moutou. Moutou, la conda qui? Mingi, ben ça vous tourne la pasteur, mais nous sommes bien la canine. Mais pourquoi la pipe a encore comme ça, sida? Kasi, malali, on est kendegi. Si, et aussi là. Et chili. Wow. Ni akutu na lubakia. Ndiki nini na kwa hiyo na nini. Paski ingai na kukutuwa malari yote eteke pastel. Nzoka ikipakate. Ikipakate. Doge sadiwe zao kwa jabla yiku atake hiyo apesio malari ya nzama za utala. Uwe. Po mingi bakasa ke no tango mutaza pasteur to tango komi pasteur to tango komo na nzambe okiko bela te mabe ko atake ko zote makambo ko komela yote non kameme ozali mwana na nzambe atake e ko ko te koti la yo e ko ko komi la yo ngai ali atake ila kingai sima mpongi te Nous avons là, te. Six mois. Mais, quand on attaque, pendant 6 mois, là, on a eu la patience que nous avons. Oui, on a eu la patience. Quand on a calculé, est-ce que la salle du Cambo, ma belle, elle est possible dans la salle. Mais la quantité. Namon nangal dikam mabe la kite
malari kake hila kinyo aye mi sila kini pena yangu sila ki pena yangu moko yangu moko sila ki donc on s'en va avec au boko na mais même sous ça pas na kate ayo patience wana zana patience zana patience ah zali kaka komo kumeka maya nzambi ilo banini ya suka papa conseil ni ya suka pona dit que to si si to continuer ko ko sala ba emission ya mkuse bo mingi na yo ko to sana posa to ye ko la mingi oyo o akimila ki to o zwa ki bana ba mbula nyoso oyo sala o sala ni nzambi parce que jusque là o tiki o sala nzambi ete ma église la kishasa yo za ana na Irlande mozo continuer ko nyoso sa ça ça fait partie ya ko sala nzambi conseil ni ya suka ko pesa na bato bazako landa biso na muto azako yoka ma pasi alose na nzambe na zokuta na makamba zo muno kwa nzamba zate conseil ni ngo pesa yi conseil la koki ko pesa nzambi akusa kate tango ngai na koya kene komekada oyo et le moko est allé copier sangai courage malari il kouya il zangate kasi zela na kondima na promesse ya nzambi nzambi promesse ya nzambi ekosa kate nzambi akuki kwa bize promesse na yete. Ako salisa yo kaka. Musala ya nzambi ezali musala ya kumekama. Ya bitumba. Bitumba ekutika yote. Kasi, finalima, nzambi ako pesa, ako leni, ako kukisa promesse na ye. Papa, na loba tu loba na suka, merci, mais moko ezongeli nga susu moye pe na kalangoko na motema na nga ezate kesio moko pasteur kesina na ntango wana po tomoni ba image tomonaki awa to wakobalasele biso yango lisusu otongi eglise mbongo eutaki wapi po c'est vrai ozobalaso patience mais ye otongi eglise ya monene mais siko mbongo eutaki wapi na patience kaka musala ya nzambe musala yen ya vérité. Na ntango oza kosala musala ya nzambe otelemi na kati na vérité. Otelemi na kati na vérité. Lelo oyo musala ya nzambe nazali komona bato batiki vérité. Bakomi koluka mbongo. Vérité ezali te. Tango mwasi na ngai azali okokotuna ye makambo ya musala ya nzambe. Musala ya nzambe elingaka vérité. Siko mbongo eutaki wapi papa yo te yaka vérité mamoko mbongo ekiti patience to comprendre pe kaka. Vérité. Et bon, on n'a pas vérité, tu y es. Bon, il y a qui n'a vérité. Bon, il y a qui n'a vérité. Bon, il y a qui n'a vérité. Ok. Le salaire en Zambie, il y a la vérité. Il y a un salaire en Zambie, mais vérité, il y a l'été. Voilà un bon voyage. Il y a un moyen. Mais papa, ils appellent à votre soussou. Wana pe nga olo ba solo eh na ndike nyoso to olo be za solo mais ils appellent ba tumusu vérité exacte mais tala mbongo nde ba zoya ko mona abike non na ko pesa boy ba tuba ko uta bo moko kende poto mbongo zoya mususu pe vérité banene baneti na suka ndebo ba kana anglais Christo ki clear very truth c'est-à-dire vérité penza ko ya clair lokola mai ya pembe mais église pas mbongo exacte pona vérité ba to mutu ko ba ko pia vérité yango eloko ya liboso na patience na patience
vérité, yangui loko eliboso na na patience. Yo ozali kuluba, oza kutonga. Mais vérité et salité. Nous avons à Pambola Yote, à Pambola Yote, à Pambola Yote. Nous sommes à Lingi, au Lubakasol. Lukutate. Nous sommes à Linga Kamuto Lukutate. Nous sommes à Lingi, au Sali di Kambo, où il y a solo, et puis solo, et vous bêtez ça. Au théâtre de vérité, tout le temps, sous le terme, on a des termes. Et puis, on a une Bible à Zalikouluba vérité. Voilà, on a un bandeau fond, on a un bandeau fond, on a un bandeau fond, on a vérité à mon amour. On a vérité à mon. Wana, mais on se moque pas d'un peuple, église, kauka. Wana, c'est quoi ni? Pour être vérité, ça. Non, c'est quoi? Hier, j'étais allé na vérité, papa. Na vérité. Ils ont la pasteur de Bélé, pendant vérité à Banga Kanzambe, mais sur aucune église au monde un changement exact. Wana, c'est quoi? Nous avons été avec la patience. Non. Nous avons patience, nous avons à écouter bon wana. Et vérité, ce que ça peut tabouler dans solo, et solo, et voilà la carte de mon oconaïo, souka souka, souka souka, Nzambi, à couper sa bouma. Ok. À couper sa bouma. Nzambi, à voir la carte, n'a ma cabonaïe. Nzambi, à faire sa carte, promesse, n'a ma cabonaïe. Ce que ma cabouille, Nzambi, voilà la carte de naïo, yangouan, n'aime ma carte. Vérité. Bon, moi, je suis un gars qui est un gars qui vérité. Vérité. Bon, je suis un gars. Na kuluba solo na misu ya bado. Ok, donc vérité na mbongo tango zui ya yote ya yote ya yo ya yo. Vérité. Izali na ngewa. Merci beaucoup pasteur Kisina na ebi ke zamba la libosote za pemba la sukate po lelo pezo lendi si juma kasi sur le plat patience tous en la patience tous en la vérité ate umele Zambe ako kukisa. Ako sana. Musana na yeo ya tambu laka la vérité. Nzambi mpe, atumbu laka ye. Atumbu laka Nzambi. Atumbu laka ye. Merci beaucoup pasteur na kulinga obonde la. Ose Nzambi apambola libota Nzambi. Nzambi nangayi. Pambula. Parce que nyonso, basali nyonso, basali kusali na yo na kati ya mulimo. Nzambi pambula bango, basali mukilimo mpimba. Bango nyonso, papambula ma, na matei oyo, nazali kuteya. Nzambi, nazali kutika bango, na maboko na yo. Pambula bango, nankumbu na Yesu, na sengi nyonzi. Amen. Amen. Merci beaucoup. Toko sa susu na numero msusu, to emisi msusu na revera pasteur Kisina Kikanda, to zuye bele pona lelo, nzamba pambula bino, nankumbu na Yesu Masia. Amen. Ce que je ressens, tes bienfaits sont trop grands, du fond de moi.